Yesu azakati na yo. Amen. Alléluia. Amen. Lobaka mutu nyonso yamba Yesu comme Seigneur et Sauveur. Alongwa mbinzo akoma kimpeka. O kimpeka peka balia kango. Comment osambela ko yamba Yesu na vino metile lo banga kabango. To banga nzambe to banga subango. Ayo kyote. Alobi to banga nzambe to banga subango. To banga bango te. Dala David a tali Goliath alobi non. Le problème est ça yo Goliath ozo kanisa. Lokolo moneli yaya nanga liboso yaya nanga mibale yaya nanga misato. Yo kansi pe ko monela. Nga. To botama tata moko mama moko mais mutu na mutazana ngolu na ye. Amen. Mutu na mutazana étoile na ye. Amen. Soki bango ba échoué pendant 40 jours mais nga na ko échoué te parce que nga na sa mwana ya alliance. Amen. Amen amen. Na ye bisa mutu moko yaya. To botama tata moko to botama mama moko. Biso nyonso to passa na circoncision. Oui. Biso nyonso to zana alliance. Oui. Mais David ayeba que importance alliance. Amen. Soko yebe importance alliance on zamba sala te na yo. Oko se retrouver dans le débat. Je m'explique. Soko yebe importance alliance on zamba sala na yo te. Oko umela na humiliation liboso combat pendant 40 jours. Parce que il y a une importance alliance en Zamba Salana Yote. Qu'est-ce qui a fait la différence entre Eliab, Abinadab et Shama et David? Qu'est-ce qui a fait la différence? Et l'eau connaît la différence. Bah il y a un 40 jours les besoins champ de bataille. Mais baba ngaka Goliath et puis baba ngaka nani Goliath. Baba ngaka nani Goliath. Eliab baba ngaka Goliath. Abinadab baba ngaka Goliath. Shama bengaka Goliath. Mais David il a combien de rien? Ngana ko benge Goliath te. Yo qu'expression David. Pour nani Philistin ou incirconcis. Azo consulter, azo provoquer armée de l'Éternel. Naye bisa mutu moko délivrance naye eza lié na confession na yo. Amen. Voilà. David a changé langage. Aussi longtemps tout le monde disait Goliath, David a bengi incirconcis. Amen. Pourquoi a sali allusion na mo incirconcis? Azolinga lobaboy. Mutu aza incirconcis. Aza mutu akata mangenga. Oh mutu akata mangenga te. C'est kaza na alliance na nzambe. Na lobaki boye. Batu nyonso tu. O babenga mabana ya Abraham. Pour s'identifier comme bana nzambe, il faut passer na circoncision. Tant que David a benga Goliath a circoncis, azo linga lobe, na ko banga yete parce que yé aza mwana ya alliance. C'est ce qui a fait la victoire de David. Amen. Tu n'as pas compris Yaya. Et l'autre ça la victoire à David c'est parce que a reconnaît ta valeur. Il y a circoncision à Zalakanamo. C'est-à-dire qu'il y a une importance, il y a alliance. C'est pourquoi Zobenga Goliath un circoncis. D'une autre manière. Citation sont difficiles dans la vie. Ce que tombe là, on ming au Kokolong. Est-ce que nous sommes là, nous sommes là, est-ce que la koyo kamene moke comme manga musika. Citation sont ya fina yo soki o moni en keza munene au Kokolong ngamote. Amen. Amen. Citation nyonso ata eza difficile pour longa ngo d'abord banda na ko minimiser. Banda ko mona ngeza na tina te. C'est ce que David a fait. Pour connaître la délivrance, la première des choses, David a bandaki na d'abord la confession. Tu ne peux pas passer par la délivrance sans que tu confesses ma cambreza positivité. Amen. Est-ce que nazo tia bande ko na ngai? Amen. Comme ba mena bino kirapi. Tindikila nga mena bien. Amen. Kwa kila nga ngako kwa kila. Amen. Sopela nga ngako sopela. Amen. Ba mena kama ngo luka. Amen. Est-ce que nazo tia bien? Amen. Yesu ngako ndima na biso. Amen. Mutu nyonso aza na mentalité ya vainqueur. Ba citation nyonso na nzela minimiza kango. Amen. Mutu nyonso tu o aza na esprit ya ko remporter victoire. Atali kama ngeza pasi ndenge nini ya komona ngeza na se. Amen. Nga na fina nga na zwa décision. Soki eza eloko na komona munene eza ka komona Yesu. Amen. Le reste eza biloko mike. Amen.
Aussi longtemps nazo minimisango, nazo tombola yes, vouloir ou pas, na okoma na possession eloko wana. Amen. Amen. Nazo ko impliquer yo mentalité ya ba vainqueur. Amen. Un vainqueur a mon obstacle était. Amen. David na kati na yazala mutu lokola batu nyonso tuté. Mais na kati na zala na semence nzambe. C'est pourquoi tant David a eu décision de rebondana Goliath, batu nyonso ba komaki préoccupé, y compris roi. Ba luka ki ba yeba soki tata na ye. Nani? En Israël, quand on dit Aza mwana ya nani, ça veut dire en hébreu, bazolinga ba déterminer Aza la semence ya. Quand on dit fils de, c'est tout simplement pour dire que il porte la semence de. Alléluia. Amen. Tant David a eu décision que ngana ko bundana Goliath na 17 ans, ba mona place a bundela te. Expérience ezate ba paquet ezate. Azala mbinga te. Mais batu nyonso ba komi préoccupé ba komo tuna tata na ye nani. C'est-à-dire ba ngaki ba déterminer ça la semence ya nani. Na ye biso ya azala na semence a tata na bango te, na azala na semence a nzambe. Amen. Mutu aza na semence a nzambe azonga katima. Mutu aza na semence a nzambe akendeke kaka liboso. Mula oyo oya loka fina yo to ko affronter ye. Amen. Banga koloba. Amen. Na lobi to ko affronter ye. Amen. Kwa yebili kama na vino to ko affronter ye. Amen. Tozana mutu moko ka to ko banga, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. David a su décision lobi roi. Ngana ko bundana ye. Ce que j'aime dans cette histoire c'est quoi? Tant que David a continué la présence ya roi. Non, pas seulement ça. Bible lobi tangu roi yoki que moi na moko azana kati na zana 17 ans eu décision ko bundana Goliath. Bible lobi et le roi le fit chercher. Amen. Amen. C'est pour te dire que David était mutaluka roi. Roi de mutaluka David. Roi tata munene mukonzi munene mais luka comme camarade à moi na 17 ans. C'est pour te dire na fille soko lingo comme na ba relation longa. Amen. Amen. Victoire ba français ba lobi victoire azana ba parents épelés mais chèque aza orphelin. Amen. Na solo baboyi. Yana ba relation musuna lifio ko luka côté. Mais ceux qui ont bandi ko réussir ba relation ko ya yango moko. Na so tuna bino musuna. Est-ce que David mutaluka roi? Non. Nani aluka roi? Nani aluka David? Roi. C'est pour te dire que tant au bandi ko oser na vie au bandi ko chapa faire la victoire, au bandi ko se distinguer, au bandi ko tika ba collègue à classe, au bandi ko tika ba to sala kana bango, vino bandi ko avancer, vouloir ou pas, par relation ko ya ko luka. Amen. Amen. Batu nyo surtout na champ de bataille ba komi préoccupé ba ye ba David tata na ye nani. Tala. Ngam kolomoko na kaboli discussion batu bazo swana ndeko na biso moko muluba na ndeko mo biso ya ba Congo bazo lo bakeno kutino aza muluba muso lo bino kutino aza muta ba Congo batu bazo swana bazo swana. Est-ce que kutino aza wana? Est-ce que kutino yebike batu bazo swana pona ye? Non. Tala dimension ya vie batu bazo discuter moko alinga kutino za la mutu na bango moko pa alinga kutino za la mutu na bango. C'est pour te dire na vie soko bandi ko réussir ba relation ko landa yo et batu ba koma crier ba yeba soki tata na yo lelo tata no yeba na te mais na zondima kia ko yeba na nzela na yo. Amen. Yo za David yo ko tombo la famille. Amen. Oya zondima ngo bien soko kisama na vie na yo yo ko sala makambo ko kamu sabati na lobi yo ko sala makambo ko tombo la famille. Ah, famille à David et yebanaka te mais yebana nzela nani nga na beta ka tolo na za David a famille na ngai balinga tata ba bota mavanga mais famille ko yebana nzela na nga. Amen. Loba amen bien. Amen. Tangu roi lukisi David a ko kota na kati ya champ de bataille a ko kota liboso roi bino bi tangu David a koti na présence à roi yoka mona liboso elekela kanga. Tangu David a commis liboso à roi, à l'obi, oh roi, que personne ne se décourage. Amen. Moi, na 17 ans, azo kota na milia ba mikolo, ni azo calmer la situation. À l'obi, que personne ne se décourage. C'est-à-dire, aza sûr que nzambo na tambu la kanaye, a koti kanga ne échec te. Aïe,
Père,